abonnez-vous massivement à Dolgi TV. Dolgi TV. Dolgi TV. Pour s'abonner massivement pour ne pas profiter de la bilingue chaîne ba émission. Et ça la théâtre. Bagage, ba humour, ba biloko nyonso oyo esalaka bino bosepela. Vous appétez, na recommander vidéo lisusu na kati ya chaîne oyo. Lo s'abonner massivement, vous n'allez jamais mal déçu. Oui, il y a moko les boss. Peggy Tumba. Peggy Tumba. Awa. Yada. Yaga. Dolgi TV. Awa. Abonnez-vous. Moi aussi ça m'abonnerai. Tu dois m'abonner. Ciao, à tout à l'heure. Sana iloke mona na katem ko nyoso lo budi tom son kisuka lo budi kesu ko na ndunga matem chaque jour na za mbuka na dia biloko mbuka kaskange muna mbuna ke normal ve kendo luka mubali no o akungia kuta mubali moske na 95 ans azwa yo boko vana mu fleri mu jeune garçon buna na zwa yo mama mubimba boy olenge fata na harmonie na courtoisie routière o banda ko lukela ngo yelanga nge pesa mude ba charge ya ko lesa kayo courtoisie nini courtoisie routière mwana funa courtoisie routière nakuma banani basoda batema na pesa na bando zilombo na pesa kusana ta aveugle oza mama kusana ta aveugle mukusa kumeka ba mama mbona pe ngenge na nge sans valeur nge mutu mosi sans valeur penza na regrettaka vraiment hein bana ba 12 ba 13 ba kane bele oke mutako pa vraiment nini mbonga nini monde na salimba na munno malafu ve mvana muna bar munno malafu ve na mona basi ne bazo tambola ya ba jeune na ke do ya ko pesa yo loso o pesa ngade seri ko ba yembela malo sosi o bala tete mu bala mutu ka mettre pa inan wanga na zalaka wana ba kuzala wana ko tsi omutami sia zalaki sal garçon bizalma be kutula mu ba charge ba mbongo ve kutula mu ba charge ba mbongo ve pona ko buko pena minu nyoso mu biga pena polele na munno ngana tikiyo biga pena polele biga pena tikiyo ya sala mu ayi de za marta ya sala mu kiloso ya sala mu kiloso na ko pino na kingo na ko pino na kingo fo mwasi mwasi ko tula mwasi ko tula na jeli feko kubuya mu jeli feko kubuya mu yokutu papa ni na karacho sa chota litoi ke papa mwasi nyembo na ke papa ai tula ngedi yaka ngam na bengio Mabili boss de boss mutu mbongo ke wila muto soka lobi na mbongo sala buna mbongo sala yo frata kanga bongo o flatter the boss o me oteli me ofandi nini o me fana na mo boss mo na pembe no mo na valeur ve na fani na ngawa for lobi Mabili ngai na kanisa ndengi o yibi nda kundengi zani muke mo na o yibi ni nombre ba chambre ndengi zana kati na o wale biloko yutu kuya abatapia hii mutu atindi yango eza magina mudita tinda bakolika ya bien mama sisi atindi biloko misusu yango wana eza na libanda wana ina memona libanda kuna yi tapi mosi ya noir ya nene buna mineri eza wana okay alors ngana linga kine yibise mamili ngana za vene yo yibi ndengi ndengi na travail akanyayo na tia même contact na batu na ngai bere dernièrement c'est la vita l'idée ayibi singa yo c'est la vita l'idée ayibi singa lubike azo tindela titi kadima azo tindele telefoni ya cher mubutu azo tindele yibi ke sur téléphone wane yite biso to kuseka ndeti beta seka titi ngolo to kuseka titi alors na lingi kusala nga faveur oui, mais ngana solo kana ba assistance. L'assistance ko papa na bo regard. Papa na Carle. Oui, bindenge na solo kana. Ya system tema bo boto ya system. Quand je me trouve mon contact na handicap bobo ya system tu ba kuisa nanzo. Na kena ndako bo 200. Alors wana niyo soiza relation ngai. Okoki ka suka na ba assistante.
nazo comme c'est le sous na ba JB service. JB service. Ya José Baïla. Ah, José Baïla. Agence ya Syria. O Isaac soki bati biloko na bango na potu kuna. Awa bango na Sainte-Thérèse. Ah, na Sainte-Thérèse kaka. Sainte-Thérèse kaka o pa José Baïla. Donc poto nyo sa ba France ba nani. O mo France, motu nyo so za na France. Ah. Soko aza na kosa iloko na yekoma awa kisasa. Soko kaka contacter JB service. JB service. Ya José Baïla. Ya José Baïla. Directement. Soko bazui iye José Baïla te bakoki kuzwa Mamodi. Ah, Mamodi. Mamodi mwasi ya José. Ya José Baïla. OK. Alors biloko mon frère nazana kosa ulukilanga. Ulukilanga pa atanke tout. Nazo fanta kanga moko boss. Boss penanga. Ngese examo. Oyibi ngawa na kisasa sambla kingana kokagana ngaba kambu ya kubanda kuteri msamwasi te na banda olinga. Gama kama kukulele tonge tu nketu bikutu ngenge kukarave. Ngaona mbongo. Ngaka kubanda ndingi natika ba makambu na ngai na libanda ya Congo. Mais boss a na Kinshasa kana ngene na mbongo ngene déjà na facilité ya makambu basi. C'est vrai. Oui. Pia ngeme songa makambu basi buna. Moi na kentu mosi ya normal. Poko unge ban kentu mosi. Non, ngala zo okipete, ngala chercher naza kaka na mwasi. Mwasi kaka ya mwasi kaka na mwasi quand même moni mubali peso kuzana mwasi. Vraiment. Izape mwasi peso kuzana mubali pesa kama. Kinga mwasi lila nge vrai choix boss. Kentu mo pesa nge. Na kusala yo vanda. Na kusala yo surprise. So kusala nga soye bien na kusala yo surprise. Asa mo confiance. Surprise ibango. Nero toujours que nous fans de yo. Na forgeron. Na forgeron. La première rue du métier. Première rue du métier kuna. Toujours kenda kulia shawarma. Shawarma. Na first class. Shawarma. Take away first class. First class. Na première rue kuna. Pa ya mabizungo na burger mat. Kuna ba salaka ba shawarma. Shawarma, ba frites, ba hamburger, ba saucisse. Donc ba ziezi. Na je boss la bise ziezi. Na bakayangu bakambutu. Toujours kende relaxa temps pour na yo. Kasi normal. Kasi pas mu bula déjà crochet na solo déjà na pechango. Comme ça mu tula di kutu mu couler les temps. Comme ça, so kusali yango directement. Eh, boss le boss. Sala ni kayona makumba. Yesa mune makumba. Mumekuma boss mwaneleke. Mumekuma boss mwana fyotyo. Mukezola kudia madiave. Mukezola se babombo ba biscuit. Mutafuluka inkimpilo. Mukele nanzara nange. Rumba trap. Oh là là, yo que souffre, yo que rumba trape. Oh là là, yo que souffre, yo que rumba trape. Boss, le boss. Vous avez plaisir na sentiment. Non, yo ça vous dit sentiment. Tabwetu na muvena mulungwa bazete. Nazade kasi mumukenzete amange. Mukelo silange banguma ye. Zeta muna mune ditai inange zola yo ina ke presina muvita dikano mesengwa moyibija mapesa kibija oh pote okangama kipila mbika bantowa oh ngisoya bien sûr. Maman. Il y a que ma caméra raisonnée. Tu as télévision, tu n'es vraiment pas compris. Oh, il a son indice. Il me comme un bon salangi vraiment zamina. Il me comme un bon salangi. Hein? Yes, ma chère. Somos kukota juice, kote watatu, sipawe bizate. Oh, Mabidi. Oh, ça va? Mbika bea kuvanda wasi. Mbika bea kuvanda wasi. Mabidi. Mais où y a jamais coloté? Nani? Aja mwana mke. Mutu muna ta. Oh
non. Félicitations, ma vie. Nous vacciné descend. Nous vacciné descend. Ah, non. Dis, tu n'as pas mané yote, hein? Oh, ça, oh, si. Ah, boss. C'est que il y a mon de bien. Ah, c'est que déjà. Ne fais si 500 comme ça, ça va, hein? C'est quoi tout ça là yo aux hommes là yo? Oh, ça va? Ah, ça va. Oh, nièce nanga. Papa tout la tête buna moi ba de faire comme matatanda. Eh boy buna ko? Mami, depuis quand? Ese betu wakana buna nenge buna. Tokana no bongo. Oh, nyemu ta ya kopo pesa na. Nyemu ta kopo pesa na. Uta ta kopo te. Tatwa kuna. Ah. Iki baka mnyembo na iki baka mnyembo na ndoke mwasi ya ngana ebiso yakabo mazina mudita metinga bakoli nda betelinga masolo metu ba be comme zoluka mwasi metu sala kopo nange yo mwasi na ngati tama kopo na mutu comment ça fait singa kusanga na ali ngama na kuya kana ngakula ngete za dali nani ngaboyaka eza zaduzi yakala ajina boss ngana hivi sio lukila ngam na hivi sio kwa nini inafanda ka nini awe na kisema na lubiki amukila nga je sais pour ça ndo te fait que il faut zoluka kwa mwasi mama na ngajisima na yesi yesima wapi mwasi na ndako wewe tekiye pona mbongo donc bino busala kiko yo va kopo boss yo va ai binga ni serilo body yanga ibiloko yo na tindiri nga ba mazina lodi yanga kana yita yo ai na zamu pete yo aninganga mama yo kaso nkotalo pesa bose papuya ya o atelemi alobiki wa mobali ne na ondima de kotala ona age na ona mbalo abongi na ngati kulande tuba mama te mwasi azali boss nyeme demuna 24 nyeme demuna 24 aliona 24 donc nyeme demuna 24 no sadi nini ngana tindi yo lukilanga mwasi na libanda yo ko kuzulanga mwasi yo lebisenga kenge pede yo soko tadi ye na asi na ye na ngani sakod o yebisenga kenge pede nye kwa kuzola bankentu ka na lukelo mwasi tala telema tala kusana kwa bandili kusana kwa bandili pesa yake no pesa no pa ya pesa ndo na pesa mo nana ndikula kana ni Mirei Gloria mosi ya dadi kwati bana ye mama no takuna betu kwenda oh Mamili yo teki mwasi na yo pona mbongo pe mwasango o koko na ote et puis ngana yiba ka mwasi na o koko na sa mukolo na koko na o bongo na bombula moko so ya sepeli yo ko bota mwana na abotie occasion na buite na kuta mbala azina Mamili aya pembeni na betu sana nandi foyer na bulu mosi ke na mu president Mamili tala mama ka betu sala buna ka betu sala chance yo kota na mu mbaka si nyesi nazo nyesi na yo nye mu ba nyesi na mama moi ça la perte yo ça perte ngana tinga ki yo te ka mwasi likolo ya mbongo muke pa ni ka exemple na obi ba mo balo bongo age na mais na lingi na mate ya kenene ye betu so exemple na ngate ngape na moni efe na sepeli na nga tuza pe ba pré tuza pe ba pré no ko yo tika mwasi kuna tiaka ona mwa aza mwasi na bana mama na bana ba kola kuna ngeke kuna ngibi ka kuna douleur boss wa mo bana zoba okabi mwasi kwa mbo mwasi mama ka usata kota na mwasi koko na yo ka usata kota na mama nako usapota na nani nako usapota na nani tu sala ta causerie familiale mama na la famille mwana na tekisi batekisi kuna yo ba wana mkulu na timbala azina wakutiberenga mayo betika kaka osiberenga na timbala azina sala moi fier papa ngai Mamili so DiCaprio. Ça va? Oh. Benny. Ouais, ça va? Oh.
na ye na nziri awa naza na Saint Thérèse bapesi nga adresse ya agence oyo ya frère oui allez la ville oui okende bezo oui tika supposa na Saint Thérèse le seul et l'unique agence oui. Station Saint Thérèse. Oui, ce commis Saint Thérèse. La mission. Si manyango. Exactement. Mais ça ici ya kubunga te. Service. Ponctualité. Respect. Et puis bango. Balo la rapide. Oh, 40 jours. Mais nga kutu 45 jours il va pesa kiwana. Et puis kokilité mbala moko ba bengi ngai. Aza mundeni? Non. Yes, du service. Poso mwindi. Mais ma canicide. Bonjour. Papa Julien. DiCaprio. Papa Julien. DiCaprio. Omonio. Eh, na jibe. Jibe service. Et puis il y a José Baïla. Il y a José Baïla. Ah, moto mwindi no mayele mo. Ya mundede. Attention tongana yo. Moto bolongwa te. Oza tongana mo bimba. Yango Jibe service. Et ça kaka na kisasa. Deye. Oh, Angola. Brazzaville. Tozuket. Kalamingi te. Mokili mabimba. Abilo. Ozui. Donc à longo di biso pili ya makambo ezalaki 40 jours mais okomona contenir ezali 6 mois. Papa Julien, yebisa na bavoisin. Oh basala bandeko na miki. Na miki na poto. Place ya série ya kotia biloko. Eza epai ya José Baïla. Jibe service. Eza kubeta bango toujours. Frappe finale. Frappe finale retour. T'inquiète. Ah ouais. Ba José.